En tout cas, par ami, pasteur Oyo, la vie la question là, elle a besoin d'une chance pour la vie, mais elle n'a pas. Maman Zaki n'a pas dit qu'il y a un sacanaté, à mon pasteur, et à mon pasteur. Dans où, papa, on fait mal au papa, c'est bon qu'il va au Kenya. Aïe, t'es là, ici, car. Mais bon, mon nid, papa, conseiller direct. Aïe, n'est-ce qu'à Wana. Ça, là, très attention. Là, t'as bon, t'as bien. Papa, papa, ami, Kaboul. Maman, quoi, qui a dit. As. Ou de l'ingomba et à soutenir papa pour papa c'est bon. Tu n'as pas de mauvais mot. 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 Batata, ba mama, bilenge, balanzi ya menga makimbangu, sango kitoko, sango ya lukumu, sango ya esengo. Sango oyo kobeta kaliba kuteka seko biki saka milimo, pena banzoto, boya mbabambote na biso. Euti epai na biso batata na bino ya menga makimbangu televizyon. Na kombo misato ya bule, butu poyi toko zalaka wana pona, tina mosusu te. Nespa kupanda sango ya tata mkonjo ya bule, kotali sana bino maema ako leka nakati na lingomba na ye. Peko panza, nespa kutali sana bino misala oye kusale manakati ya yamba ya tata mulimu santu. Nyansu wana tuti ya ngomu boko moko, tualibe kwa akompanye oeuvre tata mulimu santu. Ne keke oyo ya mine, ezali ya suka. Mama falon oli boso ya baitando na bino na sango nini, tujur na kati ya emisyon. Tolobe la maman mwilo na rubrik na yango pole. Pwena ninte tolobe na rubrik na yango boyebi koleka. Ezali na biso esengo mingi ya koyeba bino ebele pwena kolanda biso. Ndeni tolobe kabutu moi na plato na ngayi na kozalaka ngayi mokote bisote. Kasi ba na tata ati ya bilembo. Oyo pe ba mipe sambe kana mosala na ye. Ba kozalaka wana disponible butu moi pwena koloba na likambo oyo ezali ya tata simo ki mongu kia ngani. Ya mokolo mwalelo. Tu es comme ça, n'est-ce pas? Arrêt sur la mémoire d'une grande femme. Oh, tu bengi na komboya ngudia bana. Yambo yete to banda. Benga baninga, panda sango oyo. Po sabone bokoto. Po boyeba nani wana maman flawo na yambi. Oli boso ya baetando na ye. Peto to solo la yango. C'est parti. Voilà, batata na ba mama ndenge ne pseki bino na ebandeli ete na kati ya plateau ya mokolo mwalelo na zali solo bongo ngai mokote na loboko ya mobali ndenge bwako mwana na lina mbuta muntu bana tata molimo sonto papa na biso oyo enzima ki ko répondre présent na invitation oyo menga makimango elansa ki pona ye na tina eboyebi ya maito kosola awa sur place elongo na bino ya mokolo mwalelo ndenge tolobi esengo toyebi na bolamu ete awa boye tozali na ino na juin kasi toko beleme na nsima ya mikolo mine awa na le 1er juillet. 1er juillet date mon historique dans la mémoire des kimbongistes du monde entier. Autre qu'en Sarabongo, disparition physique. Il y a maman Abisson Mbouta, quoi qui a dit Suzanne Mambouta. Oui, c'est là qu'il y a Abisson Anna, Katia Commune. Il y a Ngaliema, et, n'est-ce pas, maman conseillère directe. Il y a Tata Mokondi Aboulé. Mwana ya yambo ya papa dialunga na kiangani Salomo elongo na mama kiwa sisilwa oya bota mabongo le 12 mai 1947 na nkamba yebuselemi yasika ndeye wana mama ya mabota ngudia bana mama mwilu sukula bana oto koganga tango nyonso oto kolobela katomata oto kita tango toko ka siloga wana wesengeli koyeba ete moto atikela biso yango ezali bongo mbuta nkwakia di oyo toyei kolobela lelo awa mingi bakotuna mama mfalo na nini so ezali kosala ola busisu mbuta kokia di oui bapapa na biso toya na lingomba oyo pona kopesa maboko alors nyonso oyo ezali koleka pene pene ya bakonseye to bakonseyere
direct à Tata Mokondi à Boule. Pour la biso menga makimba en télévision, ils étaient très importants pour Tata Sanayango Mokili. Pour te battre à Koye Bate. Tata Moli Mosanto Kosala Kaye Mokota Kosala Kade Mèche. Na Bakoseyer Naye. Amate ya Kabolin Zoto et pas Inabango. Donc, pour dire, ils allaient introduction. Kasi, tu es veillé conscience. Pourtant, ils allaient Kobenga. Songoloto Pakala Poya Koyo Kasango. Maman Fran a mémi pour na. Mbuta kwa kia di, aye ba ete, tata ami kaboli na nzoto na yena ba konserna ete, sika yo ozali, soko kutani, topo ozuli baku, yero kutana moko ya ba konseye, tu ba konseyer, ye ba ete kutana tata mo limo santu, na koli kende oko zolobiko, papa mbote na bino. Mbote mama ete na bino. Na ke imu na ine ba delikasi, soki na telemi na ako lobe la mamon asimba li ngomba, eko sala kanga ese ngomba kasi pa mate, so ki mama tende biso bo ayo lelo oto zate, ya ngomo ina ke mula ina bosa nima ntezaki na eto kasi, na embibi no kamen ba sante boni na libota, pe na kasi na yamba kita mo nino santo. Merci omaj journaliste, sante, mesdames, madame, kasi, anke mongongi, kasi mongongi. Matondo mingi papa na biso, babengi na kombo ya papa Kike, Weyi Kadila Leon, Jean Leon. Ngana suki wana kasi papa to koyamba ina molai ya singa baye ntango ba kotola bino mingi po basi bangonye elongi ba se rappeler eh papa Kike, papa Kike nde yango wana biso to yeyi lo to tibi no kamera pa matena mo mesa no yaminga makima o televizion to kozala kana mo mesa no ndeki to lobi ya kobala ni sa invité o to memeli bango ko akota na be ali kambo ba yeba motu mama falona yambi aza nani abandaki boni boni na lingomba eta tamo limo santu e komela ki ndenge nini pa mate témoignage ya moko na moko ndeko la musaka ba ba ko nimba to pe moto akoyi to pe moto yo asi elendi kasitanga yo ki témoignage so moto pakala e pesi e makasi yangwana kamera e koyo kabino pe ko landa biso e tozali koyo kabino parcours ya révérend bo continuer na kat na lingomba. Merci mama journaliste. Kokoma nanga naza mundimi kimbangiste ni kokoma nanga mundimi kimbangiste ezalaki na elembo na salaki ya bolingo envers un kimbangiste mwana kwa de Dieu parce que ngai ba parents baza ba parents catholiques mais mundimi wana zake na posa ya materi wata la match pêché en on attend ma batterie là qui a la côté la télévision qui n'a pas tenu donc on a jeune à bané boni bongo l'année 79 ok alors aïe qu'on s'engage la batterie vous êtes de côté la match parce que la charité et la pêche en haut par amour n'a c'est pas qui fait n'a même maillé la charge de batterie qui fait la charge de batterie tandis comme ça la charge de batterie. Mais il y a maintenant ce qu'on a invité, que non, comme tu as chargé la batterie, et tu te dis qu'il y a la chorale, pour qu'il y ait la chorale. Il y a la chorale, ça peut être ok. Donc il y a la chorale de nouveau, la chorale de Dieu. Là, on a vendu comme tout invité. On a vendu, là où on a vendu, les yembi, les yembi, là où on a vendu ici. Maman et papa dirigeant à ce que les gars fait ça sur ma. Est-ce que vous voyez la vie surtout au yé libé là? Vie by effet et balé comme ça dans d'autres langues tant au choral de Dieu les allégés au yemba pour répéter. N'a pas l'air un peu compliqué parce qu'il y a qui chante les catholiques, il y a qui au yemba mais. Mais na mona ki na nzoto na ngatangu ba chanson ezala ki koyemba na chorale na fika papa ki za na ye comme visiteur te na kotibela donc connexion spirituelle ya nzembo ne retena ki papa Kike na lisungi ya sala ki pa ya mundimi ki bangisa pe sa ye batterie alobi bona zela batterie lokozo charger na yo kapende bazoemba tata nzambe mbala moko alobi yone ngonya tiboye esili. Et après, tu as dit que tu as dit que papa a dit que tu as dit la présidence. Papa a dit que tu as maman Bobi la dawa. Alors maintenant, si tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que
maman et papa Conde Charles. Na maman musu maman pasteur Landu, tout ça quand on le pas coupé. Donc par morning ngai que ngana yena pangwas. Abi on yo par ba famille catholique. Mais yé abandi koya, il faut tout encadrer. Alors ba encadrer ngati na umela kité na malongi pona pona ya baba. Parce que le bana banane que bossa la tout ayama pona côté ki maman malongi. Et yé ko ya maman na bongolo. On a tué maka en année 80. Il y a à peu près 5000 fidèles pour avoir des accueils de sécurité. Quand on a tué un bâle, on a maman ya Charles Conde. Na maman pasteur Landouana. Balobi, il faut accueillir la retraite. Mais nga ba kosinga spirituellement to koloba ba lobi no bozoke des colonies de vacances nga savana ke des colonies de vacances wa pina mitendele tanto ke colonies de vacances a lutendele to koma kwa to kenda ka un mardi to koma na muni ba lobi no munenge boya a boya retraite ono sa ne loko boka za pensable alia parce que lobi mabonde ya première retraite nanga na mitendele ya 3 jours 3 nuits sans colia sans kosokola tout mega boye beni peut-être bino bozana no ba bilenge mais kune za ki bana mibali ba koki kosokola te même pas ko brosser pendant ces 3 jours voilà ma maman peut-être ba ko bena na mamuke na mai mais ba tata non il a pas peut beaucoup changer de alors le contact na retraite et na retraite et pas il na zwa kan tempo ya liboso. Ah, donc papa qui t'a inspiré. Oui, papa, c'est le bétali tel que. Salon qui a mengeti salakio. Donc papa qui t'a inspiré, il y a un des gens en Zimbouana. Oui. Très bien. Donc, mais, Nawana n'a pas qu'en Zimbouana, tu n'as pas qu'à. Tu vois, Sima. N'a pas qu'en Zimbouana. Alors, vive à témoignage. N'a pas qu'à mon nom, c'est au monde à la retraite. Et confirmer que Kenjela, on a un côté là, il y a malam. Et, Tika n'a pas qu'à tirer. Et au fil des temps, mon dimi, choriste, et comment c'est la chorale des dirigeants. Oui, la côte n'a qu'à ta chorale. Voilà, et tant qu'on a côte n'a qu'à ta chorale, l'histoire est à moi, moi, mon aïe, la côte n'a qu'à ta chorale. Donc, moi, parenthèse, et comment c'est l'eau, oui, pasteur, la caisse. Sangamamba, papa Kabemba, ma festinga na Sangamamba, mamoni musala na ngai, batindinga na ozone, na kena ozone, alaki musala oyo, tatanza mbeye moko ayebi, maskete, soki bomona kana na ozone, stili wana ya koyembe, ya kusambe na libanda, ngai nde, ambe inspiraki keno, kusambe na mwa temple, ya muke wana, malampu wana kusambe laka na libanda. Et traçage wana ya place ya kosambela dans ta place la kengai ngai ndemo na salaki oui eko lité été école moko za batimas scolaire moko za kwa na ko bengo batimas ko tenda ko moko bana bane ko tangera na buku yangu eko saba de marche na Oxfam na ye et ensemble na lingomba eko tonga batimas scolaire na bomona kana na sozo ok et na ba salle ya formation to tika ki na bino bino ko bele tika ki na ozone to réfectionner ozone bon ngomba tango amona ke salle za malam de ba miminga ye comme communal na Ngaliema ok de na ko diriger commune ou miba ya Ngaliema ba réalisation et ça est bele sou ko ke na donc auto récupérer paroisse à Delvaux. Face à l'érosion. Parce que nous avons paroisse, nous avons dit que nous avons papa Révéra qui est sur le papa dans le camp, il y a un conseiller direct de papa. Nous avons fait remise et reprise de papa Kabemba. Papa passe Kabemba. Le seul là qui est pas papa Révéra qui est Congo. Tant qu'on a eu comme on a que la Chinois, parce que la littérature, et pour protéger mon bouquet paroisse,
Je suis un pasteur communal. Et puis, je suis allé à la paix, salle polyvalente, la ciment. Dans le bureau, il y a papa, il y a un temple. Il y a un temple, il y a un plafond, il y a un bureau, il y a papa. Et puis, il y a un papa, papa, pasteur de la ville, papa, prince. Il y a un constat pour les temples. Temple à Matete, c'est sali 50 ans. Les autres singa pas réfectionné. Mais il faut que dérogation. Et n'a réfectionné temple à Matete pendant la toiture. Si, donc, temple à Matete, nous avons un coma à Sika. Je vois qu'on n'a pas pu se faire par la naïve. Et la salle qui a moupé, qui n'a pas renforcé temple à Matete tout autour. Parce que déjà, les fondations de la salle qui a moupé, bétonné en haut. Tout autour, effectué. D'ailleurs, cinquantenaire, centenaire, il y a papa pour mon bande. Le docteur qui a un mot, il y a un cabinet, il y a qui, ce qu'on s'est rappelé à Tango, Nani, papa, papa ministre, maître, comme Kimi, comme qui ministre, vice-ministre, premier dimanche, la famille de l'État. Il y a un chorale anglaise, il y a un président national, il y a un comité mixte, parce que dans le comité mixte, papa, révérend, colonel Mayimbi, il y a un titulaire, il y a un second à un niveau national. Je peux résumer mon mokende. Matondo Mingi, papa Kike, n'est-ce pas? Salut Lanzambe na solo poete misala na yo ekoganga na mokolo ya suka to yo ki parcours yo yo oyo ozui solo bongo musala yanga na tete moni mosantu ye baka kotika bilembo sika oyo bati oyo poete lobby ata koza na yo te kasi baike sika wana bakokanisa ka na bilembo oyo ezali wana donc papa ki kesoki totali na sanga mamba to yo ka ki na emission ton sanga mamba ba inongira ki to mona ki na ba image azala ki wana pamba te qui moko ya ba passion o ba lekawana o ba bengisa ki mokola inauguration za la ki esengo lelo pe o zone ko za ndenge moko delvo na parlons pas atete kolobate toutes nos félicitations et beaucoup de fleurs. Merci. Papa ki ke ya mokolo malelo to zali mingi penza ko solola na maye na likambo etali mbuta kwa kiadi mbuta kwa kiadi mama Suzano o za ki yaya na bonzoto ya papa Simon Kimbangu Kiangani, moi, je suis papa de la Kiangani, Salomon, maman Kiwa. Oya tika biso le premier JO Toko, Kiembela, Awa. De son vivant, biso toi, la Kibana, toi, yebi, l'olenge, kani, porte, yanda, kouyambuta, ezaki, polele, na kouyamba, moto, nyon, sowa, zaki, koya. Kasi le loto, ki n'en plus en termes de témoignage, pote, ben, ko tombola. Mama oyo ya mapota oyo za ki tango nyonso soko kyeili lobana ya motuya oyo mama fona ko kanga kaite lia mela tatanza ntikela nyonso tatanza mbe papa kiki des souvenirs fresh peut-être pour garder mémoire moko pieuse
na cette femme d'honneur autour au Kimbela leno kati ya yamba na biso na maman kwa kiadi Mbuta Suzana. Mbuta azalaki maman mwilu incarné pour ngai. Ngana yebaki liboso Mbuta te. Na yebaki liboso papa Mfumalongo, papa Simo Kimbango, kiangani na mama Mfumalongo, mama Silu. Parce que bavandaki pe na biso na quartier na biso. Na Delvaux na la epai papa Charles Azali entre avenue du Congo na Cheval. Ndakwana bomona ka ya verbe. Papa Charles Konde, ancien président. Non, papa Charles ndeko ya papa, mwana papa Dengenda. OK. Epai bazo vanda wana, bayi na yebaki liboso wana zali na papa Fumalongo, papa Simo Kimbango ya Isabelle na biso. Na mama Fumalongo, mama Sidoni. OK. Biso tozalaki na avenue Musei. Papa Fumalongo ayebi papa Nangai, maman Fumalongo, pe aïe. Etamboli ya papa, et pa inana bandaki koyebe na yango. Yangonde, et salakete, nazala vraiment attiré, ya kopousa na pe vers bango. Nazala ki pe kozwa ba témoignage, ya papa Fumalongo, par exemple, parenthèse, na maman Fumalongo, maman Sidoni, et pas y a fait papa Ngoïka Manda. Papa Ngoïka Manda attaqué dans Galema, a commencé pasteur communal à Makala. Voilà, papa et maman José Ngoïna Longo. Voilà. Voilà. Ngoïka Manda. Attaqué le bas dans Galema, qu'on a battu le bas. Mais Galema, Mutazwa qui coupe à Liboso. Mutazwa quand on tangue on a papa Ngoïka qui communal à Galema. Eh bien. Alors, bancadre Ngaï Ming. Et pas y peine à quoi la paix secret. Et maman Fumalongo à ta soda. Maman Sidoni. Oui. Quand on a papa wana. Eh bien. Maman est parachutiste. So ka boa kama kite parce que ta moi ça m'oppose. Bien. Wana est parachutiste. Tokangi yango. Tokangi. Toko développer ngo mokolo mosusu. Alors, na ko pousana nde ou n'est pas maman kwa kete Suzanne azala ke ko vanda. Kuna ezaki ndako lopango privé ya papa Fumambanza, papa de Longa na Kiangani Salomé. Eh bien. Ezaki kuna lopango, famille ezaki kuna. Tango papa Simon Kimbango Kiangani na mama ke kovanda siko kuna epai ya papa, epai ya Mbuta. Mbuta kai kone pa papa, nanda lopango papa. Alaki ke eme mangai nde kuna e a partir wana nde na koyeba Mbuta Kiadi et après na koya koyeba pe Mbuta Kiadi na paroisse ya Delvaux donc atuya na paroisse ya Delvaux et chance pe na ikokoma communal là on a commis communal maintenant d'abord tant on a que sectionnaire ya Sangamamba na zwa que chance ya kotambola na Mbuta mais loka liboso et ya Kiranga paya simplicité ya Mbuta la ordre très simple mais mon conjoint parce que ngai nazo longwa tamba kina sangamamba yo yebi sangamamba nazo zwa Mbuta na kokena 5h30 Mbuta kondi mete na 6h moins to kitane na sangamamba allo sangamamba ya lelote sangamamba wana tozo kitana Mbuta na ba lupoko mbulungu na ba mbulungu ko akende ko sala mushala ya tata na ye papa Simo Kimbango ya koko ni papa Simo Mbuta zoko ndima tozo kende na ye na ba mbulu tozo kende na Mbuta na mabulu ya lalu bata lalu ba yebi lalu même lelo lalu eza tozo kende na ye Mbuta, tozo kena simplicité ya Mbuta. Eloko ya mibale, Mbuta zaki na bolingo moko makasi.
embuta yebaki munene ya lingomba oyo. Imaginez mama journaliste. Nga simple mutu, simple pasteur. To programme si ça ni wapi na lukunga. Toke na lukunga bandimbi ya lukunga bakotondisa babiloko parce que babiki mama ye e bakotina biloko na na kamba bitu kitu. Toko lonko na tamso 22h wana tanke. 22h to zali ko ya. Tangu toko koma na Delvo. Première avenue ko kota soko soko déjà na meto kota na. Soko te pa mbuta. Soko mbuta. Papa ki. Tulek. Donc soko nga bi wana toke papa conseil direct papa. Tangu toko koma wana avenue maternité. Tangu ngo to kota. Papa pasteur. Wana 22h30. Tulek entre papa sako na avenue Pigeon. Mbuta ka toke wapi? Toke na yo, toke kotika yo papa pasteur. Imaginez niveau ya mbuta ekenga ki fofola ya pamba somwe zozwanga. Niveau ya mbuta. Aya kotika ngai tata pasteur etant to kokoma na ndako tango sous 23h parce que na zalaki juste il faut kitanze la maternité do pango na nga il faut kot na venir makasira. Oti. Yoka se ko mbuta ko tunanga. Papa pasteur. Wapi? Mama Lali, protocole kende ko la msa mama. Na ko talaka lelo ba tumtu ndenge baza na kati na église. Ba ko la msa madame. Kan ko mbuta. Mbuta. Bino ko to gongsa ki ona bino. Yo zali tata pasteur. Nanga. Biso a on a commis. Biso nde to ko lesa yo. Biso nde to ko melisa yo. Mama tanga ko lamuka. Mama tanga ko era ko banga yo swana. Afuka mi mbuta. Olala ki biso te kufu kina mosala to ye. Protocole pesa bozo sa ne pa ya mama. Sa na munene. Biloko biso kangisi pona baku. Me mama akobana. Omani mafuta wana. Protocole, omani mafuta wana. Chana sana. Ako site babiloko. Mama, azake na chansu. Adani chansu. Mama, ako bimisa, bimisa, bimisa. Bazwa wo, bazwa, bazwa. Apesye pa ya, apesye pa ma. Oke ndoko chakuna. Wata mili kyoyo na sikre wana. Papa pastel, tangu bokotika la bongo pesa protocole na yo. Ake nangu nandako. Ingeta mama. Mama zaki na bolingo ya kosakana te akomona pasteur te pe akomona mungimi na pasteur. Mama kwa kiati. Mama kwa kiati azalaki na niveau spirituel moko ya makasi. Paroisse ya Delvo tango mbuta yaka azalaki kovanda lane mingi mingi na sima bakohala. Jour akwenda kovanda na tribune Mokolo mususu amoni oya monaki azui papa fe papa pasteur mabumbi colonel mabumbi bango nyoso bake ba compagnie e pa ya papa dengenda papa ndado wabiso awa na mukoto akeko yebisa papa papa na vanda ki na tribune metala na paroisse makabonga na moni Tala na parafu makambo ngai na moni. Wana molimu. Wana chikoya. Na miso. Na moni na molimu kwa hivisa kufanya papa, ngena. Papa lubika si makambo oyo moni ndenge parafu. Bayeko pesa orre. Na pesi orre ke nzete songolo. Eloko songolo songolo kata. Basi pesa yente. Ngai na vifake vene na wani. Bino bota kibana. Na porte ya paroisse ya Delvo oyakala. Ndete moko za kona marka babo mali bala. Ore beba. Tokataka. To sali oyo nyoso papa tendaki. Mbuta zaki musika. C'est pourquoi mukolo mususu mbuta lobi boye poto ko kende mwa mwambango muke muke. Moko mususu tankwa kiadi
apesi biso alobi lingomba oyo makasi na yango po etongama ebandela ki na milanga mama lelo papa fuma papa on se dit tolo na toboko alobi tango na bansisanite ezalaki nde bilanga ipoto tuye na lingomba atindi bato bakende bilanga tango bake bilanga babandika kosala bilanga boye paf nyoka nguma ya munene epi bato nyoso bakendaki bilanga babalangani mabasala so bilanga ezala te bayebi te ngombe kokuta ate bakimi mbangu akamba epai ya papa papa mfumalongo papa mfuma mbanza papa lialonga na ngai na lisanga pape mpona epai etokei ngoma ebimi kuna ah. Nani papa kotinda abi mbuta kwakiali bokenda mbuta kwakiali kuna epai ngoma anisa tala kaka bato bato sazota asi kuna ni biso za kuzwa nde ye mesiko kuna na tokende na ye na mwana mwasi beta matieti makamona kitasa za lakia au na kitasa wote abande kuiba munene mbuta te et parmi les camps ya mwana pa mbuta pe alobela ka biso oto yeba na boba za kimaye bake na zamba bakoma na zamba boye ah papa tine libiso eh maman kwa kiadi ye wana ye tangu kaka komine sika nguma wane pa ya bomba maki apimi liboso ya mbuta atelemi lokola mutu fara fara na mbuta mbuta yepisa kibiso olimbi sanga menguma wana zaki na mabele oui atimbia bato akala bayebi bisolo wana oyo mbuta oyo nguma oyo mbuta kwa kiai bato somo ekoti me juste na tango nguma donc asepeleki amonika ah atindeli ngai mwana neke krase mwana parce que nguma on ezaki satana o satana mpenza juste tango azwaki position po ete atake mbuta bato bakompenaki te fuma mbanza papa de alunganaki angani salomo abimelaki wapi akoti na kati entre mbuta na nguma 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 tango atali alobi ah aye le temps akita akende papa fuma mbanza peti ye ayaki na munduki ezaki pa azokima kaka pa kimi tiyake koswa nzete nguma epai papa ayakokata ye mutu elonga na biso ya démarrage ya kotonga lingomba oyo parce que nguma wana azalaki nguma te ezalaki mpenza satana moko ye moko ayaki po ete aempêche ke lingomba oyo etongama te mais sika botanga na ekoreflechi ngai biampo ndenge otali koloba ngo awa ke tangu papa mfumalongo papa semoke mbango ki angani aye te na esika mais bomoni bapapa conseiller direct voilà baye na esika wana sala très attention lata bonzambe pamba te papa amikabuli na kati e maman kwa kiadi tango abimi sata na monike pauvre femme mais ayebaki te o marque ya femme oyo ya monaki pauvre femme e maman kwa kiadi na kati na bango parce que mbala mingi tango banaotambola na mbuta soki mbuta ye babengi quelque part mbuta komi mona bandimi tango mosusu bazomonaka efale papa ye moko aya papa ye moko aya no mbuta yango apesaki biso ekambo wana donc parmi batémoignage oyo nakomi kopartage na bino mbuta nkwa kiadi azalaki mama comme maman nyonso mais mbuta nkwa kiadi azalaki mama ya bonzambe mpenza mama ya bonzambe mokolo mosusu na salon
soko kote na lupango ya papa kumambanza kone pa ya mbuta talaki nanda kwa kwen oba jene ya delivo ba refeksyona ki paske nda kwa na bomona kwa ba refeksyona ki wana nda kwa papa mfuma longo papa semo kimbangu kiangani azangi kufanda abandaki kufanda trebien na toute simplicité nzo kanzamba bata mibiso avandi ne place wala e bananda témoignage na ngai na tangwa na papa Lambert makambona lobaka na bine lekelaka ndo place wala me buta za tandi na zotu ne moto na buta yo zana ngana bade ko ba chance of na ye en tout cas parmi les pasteurs Oyo, la ville à Kinshasa, il y a une chance pour la mine et la mine. Il y a parmi les gens. Il y a des gens qui ont été en train. Mais pour la mine, maman, maman, elle a besoin de la mine. Elle a besoin de la mine. Elle a besoin de la mine. Parce que tout le monde a besoin de la mine. Papa, il y a un papa qui a besoin de la mine. Je vais te dire que Nzambe. Papa dengenda kuntima azalaki na biso kaka lisusu na nzambe papa semo kemba ukiangani bango mibale bazoto mibale za kotambola menzoka bazali moko me réponse a pesa inga lobi kifwa kipinga mpinga yadi buta pesa inga réponse na kikongo kifwa kipinga mpinga yadi moko azali kokende moko aza ko remplacer wana tina mama mulu alingaki na kokende na yatikela ebulangeti ah mais justement donc makambo ya mama mwilu couverture pona ba Rolanda biso ba royeba c'est long compréhension na ngai akambo ya mama mwilu etikala ki eba mama kwa kumba oyo mama mulu alaki na moya kutikala atikela ki yango mbuta kwa ki mbuta kwa ki adi très bien ah atikela yango mbuta kwa ki adi parce que oui, na kotala maman kwa kia di asundeli lingomba e asutenir papa mfumo longo papa simo kipa mkianda. Tina suka mobembo na ene. Tina suka mobembo na ene. Atrahir te e azalaki. Donc, solo conseil, mama. Et puis parce charge que... spirituelle monene azalaki komema. Mais oui, parce que même na koboko la. Pourquoi les papas font mal? Parce que maman Kiwa, en cambe, papa, la Kinshasa. Donc, en tout cas, maman, quand qui a dit à Linga qui papa font mal, papa c'est moi qui m'en fous. Kangani et à tout ça qui est à 100%, pe à ça là qui on nous a bandé qui pour. Et papa, na kota la bango, papa font mal. Soka kosala likambo na ndenge na zaki bebe na bango en tout cas azaka na besoin mingi butazala bakanga likambo ba avance okay. Ba avance et yango na mbuta bana osala biso ba rappel mingi nzambe na biso afandaka wapi na nkamba tumata tukita tumata nzambe na biso afandaka na nkamba ngai nalingaka kaka kozala le donc il y a partout une tinsani pour être en camp. Et c'est maman Oya la qui pour tinda babino pour aborder sin camba hormis baba kambo ya ya ba paroisse et ça là qui mbuta mbuta il faut ça là tout est en camba et des papa a dans la difficulté en camba pour être na coller ça papa ya donc ça là qui vraiment plaque tournante, hein? Mouta. Donc, maman yaba papa, maman conseiller direct, maman yabi sobana, maman yabi sonangalima. Voilà, nous avons dit qu'on avance calmement. Et dans l'entretemps, ceux qui sont en Sunga, ils sont papa Kike, tout ça, moi, arrêt sur l'image. Il y a. On va voir comment est-ce qu'il y a un obsèque qui a maman Mbuta et le kaki. Et aussi au directeur technique, papa Enoch Maquette sera encore sur ma biseau. Puisque les moments du vivant de maman,
précisément dans le carnaval. Maman est dans le carnaval. Maman a dit qu'il y a un centre d'accueil. Il y a un moment mercredi sur mission. Donc, papa a dit qu'il y a possibilité de lancer les bus pour nous défiler. Maman a dit qu'il y a un moment où il y a tant que mon papa qui a dit que maman a dit qu'il y a un parce que témoignage en bout de quoi qu'il y a dit. Et ça, il y a ébélé. Et ça, qui se trouve dit que le bango, ah ouais. Togola là on est bas qui n'a togolo bas parce que si maman a biso maman m'a beau tiens maman falan a tika mon kili ça m'a beaucoup embouteillé pas qui a dit papa pas qui est bas vendi bas yebi donc témoignage c'est belé et oh comment on a que tango mon kili pour voir que la maman falan m'a banga que si ton dieu est mort essaye les miens pour les bons bandes au fou l'ougaté pendant vous la mine moto oh y'a qui faut tenir banner solide y'a maman falan est vendre ça là attaque vous êtes là qui m'bouta sur ok ah maman vous êtes là bon et qui coupe nos bananes basangi l'obané lia nela vous allez les camouter t'attends un peu mouga yebi tango donc raison de plus tout que tombe la maman et le coup mon angongo tous allés au bâtiment de ma maman et ce qui bisse tout le bel yabi c'était nani à colombe la bisse c'est le moment où il y a qui m'a mis c'est autour yebi mon néné dimension spirituelle et les beautés sans tout au tous allés au yo connexa kangonga na autant sous na katia ba étendo et qui étendo iné ne colombe ma b sur Batuano Bakbalatin Zoto Salange.
de demi. Venez là-bas. 1, 2. Get down, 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 get down
toki kobosa na yote yangona dantel pe metre na esike kofanda na tribune yangona pesa niko ya wete egoka voilà y a un référent tout à l'heure comme on a souka ya masona biso ya mokolo malelo tomoni molili esi ekoti na kati esengwa likambo yango donc toro kinta pena na souka ba mokilo bakolanda biso oyo bakotzwali bakoya kokuta na papa kike na nzela ya menga makimbangu television nini oyo bakimbangiste d'abord tout d'abord bana enda bakoya ko retenir ba bazwa ki chance il y a obiso to zuite biso na bino to zuite ko fanda na mbuta ko solo na mbuta asali si biso na makambo ya ndenge na ndenge nini ba ko ko retenir pour na mbuta kwa kiadi. Merci mingi mama journaliste tolobaka mama kimpavita yende ko kuzema mengai na ko sabino ete mama mwili azala ki solo replanter pa mbuta kwa kiadi charge ni sa mama mwili et maman quoi qui a dit azaki solo maman pe azali solo maman ya mabota maman ya mabota ya mingi zali koloba mais temps ezali présenté kasi na awa zoko ki sa 3 ans moko na moko pa ya azali akanisa maman pa bate maman atei biso mingi si tu biso bana ya ngalema bana ya kinshasa pe ya mokili mobimba tobosa na mbuta te mbuta kenda na mbuta te. Merci. Voilà to komi na suka ya masona biso mokolo malelo bomoni butu ekoteli biso na kokota pamba te sa valeur la peine ya kolobela mama ya lokumu mbuta kwa kiadi obiso affectueusement to kobenga ka mami ngudi ya bana donc ange gardienne ya bange bunge buna ye na kimfuka ne bakobenga ka biso yango na to pesi bino rendez-vous le 1er juillet dans Kamba yolo selemi asika kuna tokoye bakatozali ko kanisa bongo jour pour jour 3e année de disparition physique ya mama na biso oyo je salue l'initiative ya bandeko ya Delvo ngalie mamo bimbo bazali motivé notamment dans kat na groupe wana na baebaso bazali na mina libanda boku mona au travers groupe WhatsApp lolenge kani ba précaution ezali ko zwama kuna ko mata na biso na yelu selemi asika pona okende ko pesa kaka lokumu na maman kwa kedo mabengi yango vision maman kwa kedi yoyo zwami na kati ya groupe wana sala geste na ba contribution ba ko senga potu kwa ko sepisa maman na biso ete sika ya zali na molimo ko zala na biso kasita to okende ko tia fololo elembo ya ko renouveler alliance to bise ete maman ok, na nzoto kasi na molimo tozali na yoto bosani yote yango na toyei donc musala na biso menga makima ku television pona papa tosito kufa deja eya na buto eya na moyi tokobanga eloko te papa simo kimbangu azapi mokokisi ya bilaka mokonzi ya milimo na biso bakosima nzoto bakosima motema te pamba te ye mei azali elongo na ngudi ya bana molobeli na biso epai tata kimbangu nde na bongo tosukisi masolo na biso reverend ya mokolo mwalelo mpe topesi merci et au revoir na public merveilleux bakolandaka biso tobosana te tosabone to panza émission to partager sango oyo po ete mokili kwa koyeba ete biso bana tata kimbangu tosali na nyonso toa na tata toa na mama nyonso ya biso tokende koluka susu nini tobengi bino boya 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 au revoir bye rendez-vous na Nkamba le 1er juillet yebaka ke tozo ke le 29 le 29 juin, bah, monsieur peut bagarrer qu'au Kenya le 30. Voilà. Et bien sûr, ce qu'on coûte le 1er juillet. Oyo nyo sa yebi Valère Yambuta. Oyo nyo sa Mbuta. Aye baki, tout le monde en Nkamba. Pona lokumu ya mama. Merci beaucoup. Et yo kan. Zulu kwa miyakala, ye wa fila babanza. Natika entuke to dingi kena nyo mungwe lame. Fukuye mwini mwela me fumu keto mbanga. Je suis venu à la maison.
Parce qu'il y a à l'ongénaille.